Coucou la famille, bonjour ou bien bonsoir. Selon elle, oye, zali koya koukou tabino, mes bien-aimés. Comme d'habitude, n'engeka ato lobaka, ko lala ko la mouke zali habitude te, ezaka ka grâce oyo, nzambe azali ko pe sanga ina yo bandeko. Raison pour laquelle sengeli to banga ye. Et sengeli to banga nzambe bandeko ezali bongo très important ezali très important bandeko lelo tozana biso na repa ya makasi te bandeko tozali na mbisi na biso o tobenga kabiso atobenga ango a nini a fish ya red mabundu na biso lokola ezalaka salaka penza te tokoma ko prefere oyo oyo na kini to bandai ko benga cha mutu bakata donc ngai ngu tunakoma ko preferer na ngai oyo par rapport ya mabundu na biso wana na bandako mona ngo gute oyo batu babanga kapambe zala kapenza misuni ya misuni rien ezande technique nango ezana ko saisonner et puis ko kata ngo minene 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 penza te kata yango na ndenga normal et puis o saisonner yango kitoko. En tout cas, mbisi o ya rouge, o yo to remplacer na mabundu e nini. Na mabundu wi, e yalaka kitoko makasi. Bandeko, toko kalinga yango. Mama ana linga ako, liyango mingi na fumbwa pembeni. Bandeko, fish na biso oyo, e logo nini mwase sengeli ya sala, tout d'abord fazala na sizo pona ko evite ko zoka. Okati penza ba biloko onyoso tu oyo bekaye ba poalo ele kakaboye ba pembeni pembeni kata kata yango na sizo malamu. E puis sizo wana ekozala kaka na plasi oyo ochaka ba lutu ba nini ba accessoire kaka ya kuizini na yo. Jamo koko sangisa ka sizo zo sale la misala misusu na ba sizo oyo ya kuizini no. Eza hygiene tefoko kabula. Alors bandeko na ngai tango kati yango okosala nini opaloli yango penza na mbeli marke ya mbisi oyo ezalaka na bekai mwasi soko saleli yango na bekai ekozala malamu te foko palo la penza bekai malamu ekozala bien bandeko foko soko la mbisi bie bozo mona eza na mai ya bosoto te nini te ya rushi te. Donc, foko zwa tana yo osala, fish na yo, donc, mbisi, kitoko, kitoko, na kati propre, mwindu te, ma ipe salite te. Bande ko toko kani nga nabiso ngo, mena miniti kaka oyo, nini tozali ko sala, toko sezone yango bande ko nangali, toko sezone yango. Alors, nako sezone yango, nini tozo sala, bande ko yango yo, tozo chaka kib manji na biso. Lolenge ka bazo peki sara biso kib manji. Ezo fe sa malade bandeko. Tozo chali sou se belete. Tokomi ko doze. Eh? Ko doze. Tozo chali sou se bele penzate. Yango yo bandeko. Toche kib manji na biso. Fona sala sorti ke. Omoni. Po ye tellement la kamisuni bandeko. Soki o che bepiso komi li fote okozwa omone goute. Donc senga ka penza foko sezone penza bandeko nangai. Bomoni. Lokola to che bandeko ki imagina biso sikoyo na lingi ko sala nini. Oyo ezali jimbo aroma. Nazwi yango bandeko nanga. Yango. Bomoni. Na che yango ndambo. Eba kisangai kamwa. Saverna. Mabundu nangai. Alors nakamati. Oyo ezali garlic. Ai. Ya poussière bandeko. Ngai wana na che. Soki pe ozana yo na oyo ya naturel o chepe o ya naturel igizala pe malamu mingi po babiloko ngo yango bazo peki saka biso kaka de komesa na tango eleki ezali
malamu mingi te. Doki yango bandeko, bozo mona, toza tujo kocha, nga wana, naningisi yango lisusu, po isalanga bia makasi. Naningisi yango, nabakisi, po ikota nga ipinza bien zwata. Yango wana, bandeko nangai yango yo, papa chef nangai, binoni ostubo moni o papa chef nangai. Lokwa na chaki deja aroma. Yango na kochaka ka papa chef muke. Pona na plasi ya mungwa. Po nini si akota kikuna deja. Oyo bandeko muskadi nangai. Ngai yeyo na zo rape. Muskadi nangai bandeko. Ngai wana na rape muskadi nanga bien bozo mona do façon na saisonné ye donc abala ni penza donc c'est ça siko na zo zwa kaka ya skit na zo kotsa na bakati wana po bakati wana pe fa kota saisonnement. Posoka koti te bandeko, kati wane kozala gute. Fo koti sa yepe na kati. Na bakati a, koti sa ba sezoni ma bandeko. Lulenge kaka tuloba. Kabomoni ba plaso to pasoli to kati. Bandeko, sezoni ma fo akota pe wana. So kite, akozala gute. Jame okoki kocha, sezoni ma na yo kaka, likolo. Ezali malamote. Zwata na yo. Okoti si ba place ozoki si. Koti sana bakati. Kati awa. Po sala yo bien. Bomoni yango yo. Tozo sala toujours. Tozo laki sabande konangai. Kolamba eza malamu. Yeba yango. Soki mubali na yazo kendaka kolulaka babiloko mususu na libanda. Nungi na wama mama bio. Tango bako ye kolela yo. Kolilate. Donc, c'est un peu ça. Bande ko bomoni, to silisi, ko sezone na biso. Lolenge to silisi bande ko, to katikaka, tishu na biso o to bengaka, papier ya cuisine. Biso wana, moi si fo toujours, propriété bomoni, biso wana. To pangusi sani na biso, pona boso tue zalate bande ko, yango yo na kangiye. Makasi na yo na sachet okangi na kulali sango na kati ya frigo soki na sezonaki yango na tango na après-midi na koki na nga ko sala ngo melokola na sezoné yango bandeko na butu awa donc na tiki yango boy ekolala na ngo na frigo na kokalinga yango kaka lobby na saleli yango kamwa bikila kila nangai bandeko. Koyeba ko lambe sa kaka volonté. Ezala kanango pasite. Donc, c'est ça bandeko nangai. Merci beaucoup. À suivre. Bandeko ba bolingo. Vraiment, zambe apambo la bino. Makamisi bomoni continuité. Ya poisson na biso. Oyo lobi mama an abandeki ko sezone. Yango na moto ezali ko... Kotoka déjà donc vraiment ningi ya koloba ezali te bomoni ndenge ezalaki bien saisonné et puis tango za kotia yango na kikalungu okamati mwa ba saisonnement mususu ozo longola mpona eyingisa poisson na yo te nakanisi boza bien informé ba mama boyebi ndenge oyo elekelaka ndenge esalamelaka pona vraiment donc du kolaba ezaka likambo ya koyebela yango wana esengeli toutefois non pas que ceux qui émission ezosalema ya kolamba
que pour la poignée qu'on dit ça va être non les amis question il y a ça la rappelle il y a certaines personnes bah y a des dengue mususu ou du pays dengue ou il y a si t'as mususu il y a moninga donc ma vie les amis question il y a combattu ça l'icolo il y a babiloko donc il tout se complète là dengue maman Anne a mis ça koloba il y a Gwana et Sengeli pour se compléter pour la kokoma riche na ma façon de faire il y a beaucoup donc c'est comme ça vraiment mingi ya koloba ezalité awa poisson de biso eza ko se griller et puis continuité et kozala tango ya ko sala ba dikila ki la mususu nzambe apa mona bimo vraiment bon, on a très attentif, il y a Colanda, comment cuisine Oyo les amis qu'on s'est passé. Comment les amis qu'on coûte à tout à l'heure. Bien la famille, Ngaïwana Bandeko na ye, si koyo toka lingi fish na bison deng bomona ki poisson, deng bomona ki papa maï, abandina koka linga, allez. Biso wana siko to lingi ko sale lango matungulu na biso. Bande ko bomoni matungulu na biso yango oyo. Bomoni oyo litungula mobimba. Olieto kata yango na rond, to ko kata yango na ronde. Na kaboli yango na no katikati bandeko ngai yeyo. Bomoni fason nazo kata lango siko na fason oyo. J'espère kwa mbelir bandeko, ezalaka ba lolenge bele, ezate ke yo zalaka ka na lolenge moko te. Lolenge o lisusu ezalaka kitoko makasi. Na sepela anango. Na fishi oyo, ngai jamais nakataka matungulu nangai ronronte. Nakataka nangai uka na lolenge bwe, na sepela anango na bwe bandeko. Et elle a tout comme ma casse, mon tapot sabinoté. La sélection a raï pour kata. La retienne a raï car moko. La retienne belette. Pour la tout à la rapé, mesire ya matungoul. Yango, toujours ça la bandeko. Dino moko moko mona yango. Si place où ils ont qu'un déco belle là, beaucoup vivre yango bino moko bandeko nangai. En tout cas, ils alaka, mingi moko kitoko makas. Mais mingi baki mango kaka, kota kamungwa bien te. Oh, kota kamungwa bien te. Oh, ça la kaboye non. Et kota kanango bandeko nango zolia mpenza au sepeti makas. Kita yo kaka, oye baka kande. Lolenge no oyo ya kosale la nde. Eza ba fason ya kosale la bande. Bomoni na sezona ki nangango, lobi na sezona ki ya wona tiki nangai ezwa nango tan. Ezwa tan ekota nango bine bien ebala na bien. Bomoni, dalante tape fo ko sezone yango bien. Eza lolenge to sezona ka. Bomona ba mususu mnini. Thompson ya minene na o ya mike ekota ka bepisi rapide papa o komona esili tandis que o ya minene fezo atan poso ka zui tante esimba te Bomoni, tozo kalinga na biso. Comme à Tungulu, oh, il faut ça la caboye.
kolinga te bande koma tungulu na yo ebela soki ndenge nini te matungulu oto salela kaboye azalaka ya kobela penza makasi makasi te. J'espère que Milonier surtout bon moni le lenge nini oyo tokeili siko bandeko nazo swa matungulu na ngai wana na kocha yango likolo ya yani ya fish na ngai a poisson pour ça la bien siko bandeko nini ona linge na sala bomoni ngaye matungulu na ngai yango bandeko na kocha na cheka mwa Mungu abuke mingi te ale na ningisi yango dona mutu tanga zo lia matungulu gumba la moko azo sentir na guna litungulu ne lengi ya litungulu na che Mungu bandeko ya Mungu epi matungulu na ngai esiki te ezali très bien bomoni nde na sali muta comprendre te matungulu kitoko azo comprendre te bomoni donc c'est ça siko yango na sali boye mafuta tikali na se na zuma matungulu na ngai kaka yango fish na ngai yango bomoni na sopi yango likolo na sopi yango likolo donc o décorer yango mbala moko batu tango bako li yango bako sepela makasi o lio kalingi ka mbala moko oke ko pesa batu kitoko mingi te batu le bazo lia na ba matungulu bandeko bako se retrouver makasi na ebisibi depuis ya kotuna yo matungulu ndenge nini na yamba mutu akalingi biloko asilisi alingo chaka kaboy mwana nga liboso wana alaki muke alobine te tika mama salela kaboy te bomoni atindi ye penza cha Mungu mpaya wana sepele ki makasi mama ne mwana o amona aler yo sala ke alobina nga boye o ne to meki ango pe kitoko nga abia donc c'est comme ça ba mama kwa prendre kaka muta mimona ka mikoka na ye moko azate donc si longtemps bazolo na fsona no kiti na sete bandeko tozali wana kaka pona kwa prendre même mama Anne apprendra toujours donc c'est comme ça bandeko na ngai en tout cas yango yo poisson na biso o tobenga ka mabundu ya rouge cha mutu bakata o tokoma kobenga mabundu ya rouge donc c'est ça bomone ke bandeli nango pe suka na yango bolia yango kitoko makasi mama Ana akolela yango na fumbo bandeko na linga yango makasi na fumbo na kwanga bandeko lolenge ka tolobaka deke Jésus-Christ azongite ngai na bino tokokutana mbala ya sima ba baba ina bino.